La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto. Salut, bienvenue chez Ursil Botelwa TV. Mbote bandeko nyonso obolandaka Ursil Botelwa TV. Bandeko nanga topesi bino mbote na kombo na Yesu, mbote partout obozali, mbote na bandaku na bino, mbote esika nyonso oyo ezwami bino. Kaka nde na yebisaka bino na système a bien, soki eza mbala no ya liboso okoti na chaîne na biso, osabone, okommente, olike, opartage ba analyse, tope ba émission na biso, nzamba lola akopambola yo. Bandeko nanga toye lelo na problème oyo ya Pasteur Jean-Paul Mayata. Pasteur Jean-Paul Mayata toye biso nyonso azalaki comédien na minute oyo papa Jean-Paul Mayata a jouaka lisusu te. Alors lelo toyeli bino likambo nini oyo ezali awa pona papa na biso Jean-Paul Mayata. Alors bandeko nanga to partager émission s'il vous plaît. Tango koti, partagez émission na WhatsApp, partagez na Messenger, tindela bandeko lien, tinda partout, tindela baninga, meka un peu ko partager émission oyo partout pour que batu bayeba problème mango eza nini oyo ezo leka na internet pour na papa na biso Jean-Paul Mayata. Alors bandeko nanga ka ndenge zalaka boye malamu na Ursil Botelwa TV, tango s'abonner, cliquez cloche ya notification. Lelo batebele baoloba loba pour na Pasteur Jean-Paul Mayata po bayebi papa Jean-Paul Mayata bien te. Bandeko video moko est circulé na internet pour na papa na biso Jean-Paul Mayata na zota video wana siko awa total yango biso nyonso après na koya na analyse nanga na sima ya video wana. Soki totali video wana après Ursil Botelwa TV akoya kosala analyse na ye concernant video wana oyo batu balamusi na internet ezana ba commentaire oyo batu ba commenter ya mabe po na video wana oyo batu balamusi na internet. Alors bato bayeba papa de la foi kala, bato bayebi Pasteur Jean-Paul Mayata de la foi depuis kala ata ba video wana bimi bayo lobate. Bato bayebi Pasteur de la foi personnellement nga na yebaka na comédie, na yebaka na comédie na ki comédien. Pasteur de la foi azaka comédien malgré na ba rôle na ya ki comédien o ya bando sala azaka déjà mubenga mikati na nkolo. Asala ba rôle a buzo bateke o ba rôle moi buzo ba na théâtre non, malgré ba rôle na ye papa na biso Jean-Paul Mayata azalaka déjà mubengami. Nzamba benga ye déjà depuis kala pour ka salela ye. Alors comédien qui comédie eza na makila. Pasteur Jean-Paul Mayata a joué à théâtre très kitoko. De autant appena que non muto aza vrai un bon comédien. Papa na biso Jean-Paul Mayata aza vraiment comédien oyo a jouaka bien oyo a respectaka musala na ye o ayebaka kosala musala na ye malamu koleka même ba comédien ebele. Alors comme abande kosala musala nzambe aosala musala nzambe koto ba obenge pa sila koto ba obenge pa belvi selon papa na biso jabande ko notela bino video. Selon papa Jean-Paul Mayata, alobaka nini atiki théâtre. Pourquoi? Parce que atiki théâtre coûte mais ako jouer le c'est pas si la té pas belle vite. Pourquoi? Po ba benga kaye a jouer mais bango mi balé ba solo la kate. Belvina si la ba solo la kate aluka ki approché bango tout na bango problème nini or le bien na problème te alors pourquoi bo solo la kate eyeba na kate yango papa Jean-Paul Mayata azwaka décision ako jouer le c'est pas belle vite ako jouer le c'est pas ya si la té.
Mais jusque-là, depuis papa Jean-Paul Mayata a zouaka décision wana, papa na biso Jean-Paul Mayata alekaka lisusu na théâtre te. Elingi koloba te ke po atika théâtre sope po na soki ndenge non. Pasteur Jean-Paul Mayata eloko mo il faut botia na mutu na bino bato boke commenter boke loba. Papa Jean-Paul Mayata a un ministère ya munene oye a geraka. A un ministère munene o nzambe atsa ye responsabilité nango. Ba théâtre ba temps ba tournage kende salaboy a mutu pa ko oza la pesu na ba temps wana te. A cause la peli sou na batan wana te. Pourquoi? Parce que azo sali la nzambe azana mambe bele o ye esengeli asala a kipe église na Kisasa a kipe église na Poto a voyager a kendebe. Alors batan mususu mususu ezate mususu pasteur Panani papa Benani Jean-Paul Mayata azali sou na batan mususu te eloko batu boye bate yango wana. Lelo vidéo wana bimeli biso na internet batebele ba interpréter vidéo wana na bandenge na bango batebele ba lobi yango na bandenge na bango sans koyeba ke mutu nyonso ana passé na ye mutu tout alaka na passé na ye et ba lobi le passé ne revient jamais. Ba français ba lobi le passé ne revient jamais. Mutu nyonso ana ba passé ba pasteur nyonso ba ana ba passé na bango. Pasteur Jean-Paul Mayata pe azana passé na ye azaki comédien sko troboya. Pourquoi? La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tout le 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto. Pasteur Jean-Paul Mayata azalaki comédien. Si ko lelo suba vidéo moko bimi ya ki comédie to vidéo moko bimi série o ya bando sa ba théâtre boko ya ko loba to boko ya ko finga. Pourquoi? Boko ya ko loba kete ye pena chanja ne ka copie po lukambong bandeko makala moto na mutu na bino ngana loba pasteur de la foi a pasteur ngana koki jamais ko wanga na to ko nié parmi ba pasteur ba bon de la nzamba solo na mona pasteur de la foi na kat. Alors ce qui yo mona ka été awana etala yo na ndenge na yo mais ngana ese bino parmi ba pasteur ba sale la nzambe na vérité na ndenga solo. Papa Jean-Paul Mayata ana kat a pasteur nazaka convaincu o a convaincre ngai. Malgré ba koloba na bino, malgré ba makambu na bino, mais pasteur Jean-Paul a pasteur au penzanga na zaka convaincu. Ba vidéo kala eza ba archive abando sala ataki comédien. Eza ba archive bandero nanga. Eza ba biloko kala ba vidéo kala c'est normal ba bimisango. C'est normal boza na tshela bino ngona no na sir banda pe na lobe na otia te ko lobebele boza na tshela bino vidéo wana alors to s'abonner bandeko. To s'abonner sur les ambala no liboso penza au côté na Irsil Boteloa TV. En tout cas, au s'abonner, au commenter, au liker, au partager. To partagera ba émission bandeko nanga tango kuta une émission boye partager pour mutu moko azaki na boyebi te azwa boyebi mutu moko o ayeba kite azwa vraiment boyebi kaka grâce ya partage oyo okosala to partager émission oyo bandeko to partager s'il vous plaît tana stati tana WhatsApp tana Messenger publier même sur Facebook publier même na ba groupe Facebook nzambe akopambola boye melenga vidéo tilanga j'aime vimba et usambala mingi tala na tshela bino vidéo yango na tshela bino pour que bolanda bien botala vidéo o bien na ebite esika nini tope epai wapi o bakoya ko critiquer papa na biso Jean-Paul Mayata na vidéo wana tolanda. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua.
Déjà à Kinshasa, tout le 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Irsil Boteloa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto. Jean-Paul, yaya. Ah, salini no, pe matina palo mais na sala go Jean-Paul, est-ce que Jean-Paul on communique? Hein? Yaya, pardon yaya bébé. Faut comprendre na agenda na na mamobele pe na go sala po kina nga pe dépendre na nga moko. Yaya okubi be opone ko bébé na nga vraiment Jean-Paul. Na commune. Ah, oh yote. Kubenga nga su bébé te. Na pasi ngane na bona suje na su te ba petit dimi zo nga na mo na koli na Penda ça m'a dansé pendant dans m'a dansé non ça la caramo Koko Nicolo Akole la sakomba sunanga Jean-Paul yaya ah salini no pe matina palo mais na sala go Jean-Paul est-ce que Jean-Paul on communique hein yaya pardon yaya bébé faut comprendre na agenda na mamobele pe na go sala po kina nga pe dépendre na nga moko yaya okubi be opone ko bébé na nga vraiment Jean-Paul na commune oh yote kubenga nga su bébé te na pasi ngane na bona suje na su te ba petit dimi zo nga na mo na koli na Penda ça m'a dansé pendant dans m'a dansé na ça na kati ya famille parce que ngana muta mystique na ba kopa mystique bozo ngati ndi bando zonga bozo ngati le petit moka au moins ngene bébé ngana ba faire bébé no mona ngabo ngana dernier copain na biso mona ngaba relation minene tala au petit na o ala ba ko le ya chimene ba couleur à Londres comme le ngati Petit sur la vie, pour petit on a dit que comment chez biso, tu n'as pas mère, na biso ba mère, est-ce que Jean-Paul Aza, mère on biso ba vérité tout pour ngana na bona dépendant na ngamoko. Pour ngana na bona yanke, na ba relation na ngai ya ba danser. Et puis mère na fungulo, iba ki ngabo suko juste le temps na parler bona, ki na tambola ba miki libanini ko, vena nga vena damu kilo la vena nga damu kilo. O na magi no, yo dia damu kilo ko onde kwa remi kilo la. O tina onde kwa remi kilo la te, mais bena ka miki na tambola, mère moko. Comment yake ki mukolo ngo izarande boye? Jean-Paul vous allez aller la mère. Ne pleurez pas parce que ton fils est devenu responsable. Arrêtez parce que moi, ça pour moi, il a pas mystique. Na comme leader, plein de tout le monde a leader tout. Pour que tout le monde code, 10 chiffres pendant. Elle m'a parlé. Wali bijou à Londres. Tu es la mère, on a bijou. On boit que l'eau bijou. Moi, on va pas papa. On a venu ici quand on a pas bijou. Tu n'as pas dit Jean-Paul, ça n'a pas le point Nico, yaya. Nous sommes dans 5000 vraiment belinga c'est mokili nzambe. Ni pasteur Jean-Paul Mayata ye wana obocho tala wana. Pasteur Jean-Paul Mayata ana talent moko incroyable. Odo ana talent makasi pasteur Jean-Paul Mayata bomona. Ana talent ayebi vraiment ko jouer. Donc ce qui le pasteur Jean-Paul Mayata a raison tika na ko jouer car peut-être na makamba sila na belle vie nde pasteur Jean-Paul Mayata tika na ko jouer zona e moi report tika na e mais batu balobaka lob na ebité so bolobaka lobaka pourquoi pasteur Jean-Paul Mayata malgré atiki na ye théâtre malgré le lot tomoni pasteur Jean-Paul Mayata tika na ya sala sous théâtre te mais boye ba ke atatango ya bande ko continuer ko sala théâtre alnga bando sala ba rôle o lisusu te so bo moni bolandi vidéo on ochoche la bino eza rôle ya kala eza théâtre moko ya lelo te ya kala bomoni mama Thérèse ndenga zaki bomoni voir même ye moko papa na biso Jean-Paul Mayata bomoni ndenga zalaki donc elaksa ke eza théâtre moko ya kala eza vraiment ya kala eza lelo te ya kala makasi
tangu bango nyonso bazo bunda bunda tangu bango nyonso baosa ba succès na kalawana yango wana ezaki bongo. Alors lelo nzamba bengi mutu, lelo mutu abengami enfant de Dieu, abengami serviteur de Dieu, abengami nzamba bengi akomi ko salela ye. Pourquoi boya comparer vie ya kala na vie ya lelo? Yanga lo ba biso ba congolais na ebité air moko so mayele ki mara biso air mo na ye barate. En tout cas phénomène na biso ba congolais na ye barate nga pe na ye barate so mayele nde ki mara biso. Mutu botala penza pena kete barola boye yango nda bande ko jouer na kala mais bolibo comparer ce ko vine bande ko ba commentaire a buzoba batu mususu ngoya o atourne ti o na otanga siko atourne ka pe barola boye e bongo mutu atourne barola boye mbala moka koma pasteur c'est que congolais mutu e baby Congola comparaka musala na vie réelle Congola comparaka ngo bomoni série au pasteur Jean-Paul Maeta ndosa ba théâtre o azaki no pasteur te sera bande ko sala ba rôle wana azalaki nanu pasteur te aye ko commander pasteur. Comme Dieu est tellement bon, aye ko commander pasteur, mais série wana zaki pena artiste complet et puis ti lo za artiste complet. So ba PC pena ba rôle musus penza o eza nango ba rôle a bonzambe, a jouer ngo beta ngo pe dada. Preuve ane que to bande ko mona e avant marambasila na belle vie. Pasteur Jean-Paul Maeta bande ko jouer, a bande ko jouer ka ki pasteur na ya bande ko jouer ngo pe très bien. Abande ko jouer très bien. A jouer rôle moko yena belle vie o bando jouer qui pauvreté makasi. Oh papa le père na bango zaki grâce luzolo. Dacosta non grâce luzolo. Grâce à qui ko senga mbongo boy alakisi elikala. Pasteur Benjamin nani pasteur nani. Oh pasteur de la foi Mayata bande ko komba pasteur na bise côté langa. Pasteur de la foi Mayata alakisi elikala. Alakise likala taba comédia bongo. Aye lelo boyo loba po moni video pasteur de la foi ya kala ebimi. Lelo boyo loba. Lelo boyo finga. Bomoni pasteur de la foi na po ya José de Londres. Donc veut dire pasteur Jean-Paul Maeta abeti babiloko José de Londres abetaka. Abeti babiloko José de Londres abetaka. Asali yango très kitoko. Abanda ko jouer aza comédien botika babiloko na biso bolobaka wana mutu nyonso ana passé biso bokoma ofingela bato ka ba passé bato yonde bokoma ofingela bato ba présent yo oya ka ofingaka oyo comparer passé mutu na présent mutu yo zangi passé yo po na passé na yo mutu nyonso ana passé na ye mais bino bokoma ozwa bato na kikala na bango bokoma ko talisa ngo na kilelo o atala théâtre na tenga atala théâtre wana nga tala théâtre wana batu musu pasteur ko jouer aza acteur ba rôle wana ya kala série wana za no pasteur te atape kuta za pasteur wana za musala atape kuta za pasteur wana eza musala wana eza vraiment musala aza artiste à dégâts wana eza musala tokoki jamais koya ko comparer to komisango sujet moko boya ko finga ya koloba ba n'importe quoi non eza bongo te to luka kolati saka ba passé comme ba présenter zaka kitoko te lelo congolais finga ka muninga ne congolais kaka na passé na ye congolais jamais koyo finga muninga ne congolais na présent a bando finga ka na passé na ye Congolais za bongo abano finga muninga ne congolais kaka na passé na ka o eleka yango yo zonga latisi nga komisi yango présent yango ya ko zonga komo fingela ngo muninga kaka bongo to yeba te soki eze tumbwe soki eza problème ni ba congolais to zaka ngo to yebite congolais yaka ko finga na ba pasteur muto omona ke aza homme de Dieu muto omona ke aza pasteur mais ozo ko commenter ozo soki yo on ndimela ki pastoral na ete ki pastoral na soki on ndimela ngo te tika bato bandimela ngo bakumisa ye tika bato bandimela kango
Sur yo ndimaka te que pasteur Jean-Paul Mayata azaka pasteur. Tika na yo vanda muto a forcer po ndima zate. Biso ba oto ndimaka tika biso to ndima. Biso ba oto bondela nzamba pasteur de la foi tika biso to bondela. Biso ba oto landaka ba kilt na to sambela tika biso na part na biso. Et ça problème te. Papa zaki comédien, c'est normal ba archive faut ça là. Et ça normal. Et ça normal. Bah suivre Fezala. C'est normal. Azaki comédien. Faut pas bloquer kala ezala. Abana ko jouer. Mais bino kaka bandoki ya internet. O boya kaka pona ko commenter ko finga bo banga ka basala nzambe. Boba ngana isaka bino ngana finga basala nzambe te na yaka po lobela mabe ba pasteur te. Pona yeba ba relation na bangona nzambe te. Nga aucun jour na koya na chaîne na biso to bandi ko lobela pasteur mo mabe to fin to yebi relation na nzambe te. Basaka na kana basala nzambe te. Botika nzambe ye moko ajijara basali na c'est tout. Wana eza kala ya pasteur Jean-Paul Mayata boko zo kala na boti ngo na présenter. Papa o a homme de Dieu o bate belé banzimela ye. A homme de Dieu o bate belé batosaka o bate belé banzimela nzambo ya sambelaka. Alors muto forcer bino bonzima nanko azate. Donc ata yo nzimi to nzimite pasteur Jean-Paul Mayata a otika la ka pasteur. Bon mon place passe ça. On dit mate, yeba ke ye a changé te, ye a ozalaka pasteur. Ata yo boyino konzimango, ye a ozalaka pasteur. Skoliko nango osalinde tindeni. O kangamano pamba. O melano javel pamba. O yaka ko komante ka pamba ya mafinga. Po ato komante na minute yo a kolongwa pasteur te. A otika la ka pasteur. Ata yo fingiye, ata yo lobi, a longwa pasteur te. A otika la ka pasta. Siko liko nango sandeni. Botika kolekisa tana ofinga ka basala nzambe o bengama. Tana ba venturier bela ba pasteur o bengama te baze bele na kongwana bomo na bango te. Bomo ata bino mo bomo ateke bo kesenye zali. Ata bino mo ko bomo ateke bo kesenye zali. Entre pasteur de la foi na ba pasteur musu otoko tanga kombote. Bomo na te. Mais malgré ça, toza obligé o ya ko finga même ba o wana te. Po relation na bangona nzambe to yebite tango yazo atana ya ko chama bolongo na sepa sambela nzambe to yebite to sakana na basala nzambe te eza malamu mingi. Merci bato bolandaka biso bato nyonso bolanda Irsil Botelo TV na pesi bino merci esika nyonso o bozolanda biso. En tout cas to yaki na émission o pona ko talisa bato ke to tika ko finga basala nzambe eza malamu mingi te passé eza présent te balobi le passé ne revient jamais. Alors bande onanga soko kutana na vidéo na biso soki na no s'abonner o s'abonner o commenter o liker o partager nzamba lola a kopamba. Abonnez-vous, commentez, likez, partagez nos émissions. Que le Seigneur vous bénisse. Bisous. À la prochaine occasion. Soki Yesu a zongite. Tozong salo moi vidéo après to kabwana bino. Bye. Jean-Paul, yaya. Ah, salini no, pe matina palo ne, na sala go Jean-Paul, est-ce que Jean-Paul on communique? Hein? Yaya, pardon, yaya, bébé. Faut comprendre na agenda na, na mambo bele pe na ko sala, po fina nga pe dépendre na nga moko. Yaya, ko bibe poigné, ko bébé na nga vraiment Jean-Paul. Na communique. Ah, oh yote. Ko be nga su bébé te. Na pasi ngane na bona sujet na su te ba petit dimi zo ngo na na mo na koli. Penda yifsala ma danser pena ba ma danser na sala kana mo ko ikolo akole la sa komba sunanga Jean-Paul yaya. Ah, salini no, pe matina palo ne, na sala go Jean-Paul, est-ce que Jean-Paul on communique? Hein? Yaya, pardon, yaya, bébé. Faut comprendre na agenda na, na mambo bele pe na ko sala, po fina nga pe dépendre na nga moko. Yaya, ko bibe poigné, ko bébé na nga vraiment Jean-Paul. Na communique. Oh yote. Ko be nga su bébé te. Na pasi ngane na bona sujet na su te ba petit dimi zo ngo na na mo na koli.
vipenda ça ma danser pena ba ma danser na ça na kati ya famille parce que ngana muta mystique na ba kopa mystique bozo ngati ndi bando zo ngali bozo ngati le petit moka au moins que bébé ngana ba faire bébé no mona ngabo ngana dernier ko pena biso mona ngaba relation minene tala o petona o ala ba ko ne ka ya chimene ba couleur à l'homme comme le ngata peut-être ça nasbiye peut-être ngam ça que comment chez biso tu na ka mère na biso ba ka mère est-ce que Jean Paul Aza mère wa biso ba vérité tout pour ngana na bona dépendant na ngamuko pour ngana na bona yanke na ba relation na ngai ya ba danser et puis mère na fungulo iba ki ngabo suko biso botanga na parler bona ki na tambola ba mikili banini ko vena ngabi na damu kilo la vena damu kilo o na magi no yo dia damu kilo ko onde kwa remi kilo la o tina onde kwa remi kilo la te mais bena ka mikili na tambola mère e moko ko ma yaki ki mokolo ngo verande boye Jean Paul. Vous voulez aller là-dedans, mère? Ne pleurez pas parce que ton fils est devenu responsable. Arrêtez parce que moi, ça pour moi, il n'a pas copa mystique, n'a comme leader, plein de tout le monde a leader tout. Pour que tout le monde a code, 10 chiffres, elle m'a parlé. Wali bijou à Londres, tu es la mère, on a pas bijou, on a pas bijou. Moi, on n'a pas papa, on a venu, c'est quoi, on a La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tout le 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto.